Mais ntango ozomartele plus wana, baconcert mosusu babillet ezotekama te, bazwa nilongo mpo billet etekamaki te. Par là ozovise nani? Ozoba ne Félix Wazekwa? Ata neti Félix Wazekwa. Non, atekaki babillet, problème ezalaki bavisa nde badelivraki bamusicien. Ah, tika. Ferre Gola azali na problème ya bavisa te. Babeti concert ndeni Félix Wazekwa na pota na bamusicien ebele oyo batikala. So eza problème ya bavisa, osalaka nde Ferre Gola auta osala, azwaki bato mosusu sur place na poto. Bato nyonso? Parce que problème oya kolanda bato nyonso tu te. Eza ke non, oyo c'est facilité tâche. Bapimeli yo visa. Soki obi olanda kaka visa wana, seke mosala no moosala yango eza te. Tant mieux ozwa au secours ya bato mosusu. Ozomona baya baya koaider yo, ozo comprendre? Yango nde akokaki kosala. Bachéri be bazali balouange, atika bato ebele na poto. Bato oyo kaka kende na bango, alingi azwa bango, associe bango na oyo bazala na poto. Et puis na poto bamise baza ebele, batelengana na bango, baluka mpe baconcert. So osollicite ye, ozwa autant na yo, akoya abetela concert, parce que abi mpeke eza Adidas, visibilité mpe esali mpe bien. Mais mpona émission ya Ferre Gola, bozatendre na nini? Bozela aloba nini? Bon, aza na makambo ebele mpe akoloba, ana makambo ebele, parce que bafan fan na fan azalaka na question na ye. Comme eza en direct, eza na bato mpe bandokoma non, motu na motu mpe ele mosusu aza na question na ye, mais azoya mpe azoexpliquer mpe sur carrière na ye, azoexpliquer mpe sur makambo na ye, bakoyemba bamakambo ebele mpe. Et puis akolobela susu double Adidas Arena ya concert oyo abetaki. Akoya mpe susu kolobela le 15 juin. Et puis plein mosusu yango mpe bazala surpris, mpe mosusu akopesa mpe badate mosusu ya baconcert oyo eyebani nano te. Ozomona, donc basurprise eza ebele jour yango. Donc aza makambo ebele ya koloba jour yango. Donc bato bakozala wana en ligne, oyo bakolanda ye, bakocomprendre makambo nini Ferre Gola alingi aloba jour wana. Donc mpo na oyebi biso ke Fally atravaillaka kuna te. Wana kozala eza kozala faible d'esprit, ozo comprendre? Mais oui, oza faible d'esprit, oza faible d'esprit. Comment okoki esenga moninga no misi apesa bavisa mpo ozoloba yango ouvertement? Eza sens te. Te, signe ya reconnaissance te. Reconnaissance esalaka na ambassade te. Il faut komituna ti est ce que Fally travaille à l'ambassade? Mais ya bato mosusu kutu no ebimi te. Fally abeta concert, ayo so tala concert ne ti lelo abimisi yango non te. Banda oyo abeta kula ya 2020 na oyo abeti na 2023, ebimi non te. Ozomona, concert esengaka makambo ebele, fo baarrange babiloko ebele mpona komonter baétape, étape, étape, mpona kosangisa yango nyonso. Oui, bien sûr, totalaki yango en direct, mais ntango totalaki yango en direct, moya komonter yango mbamo nde tobanda otala yango wana eza te. Donc esengaki mo bamisala mo boye esalama, mais ezwi même pas 2 mois, parce que lelo toza sur le 2, sur le 3, le 6 eza déjà bientôt. Donc esali ka un mois na quelques jours mpo babimisa yango. C'est déjà à féliciter, parce que bato mosusu mpe babeti baconcert na bango, ti lelo totala yango te. Omoni video ya Werrason epa Nana Boduga? Non, nanga kuma na bango, natala yango te. Natalaka video edi badiata atombola danse. Mama, mama, bato biso baza mpe. Mais video wana, ntango batiaki yango, mais video wana na video wana bien, video wana bato tu batali yango, c'est la honte. Eza makambo ya soni. Eza makambo orchestre na bango. Te, makambo orchestre te, ebimi libanda, biso tu totali yango. Neti video wana sikoyo econcerne neti na nini? Econcerne nga mpo aza homme marié, aza mokolo, aza responsable. Okozwa mwana bato ya danse eza moke, mpo mwana wana aza mwana moke. Ozwa ye mbamo na kidiba, otomboli mbamo na podium, obandi opesa base. Quel comportement wana? Eza kohumilie na bana basi, ahumilie na biso, malgré mwasi na ye Nana ti lelo bazwi na temps ya kobota te. Mais baza na aza na bana na ye te. Yoka te nde naoloba, yoka, yoka, eza makambo na nga te. Nga alobi boye, malgré ye na Nana bazwi na temps ya kobota te, mais aa mpe na bana, ozo comprendre? Bana na ye mpe baotala, baomona mpe réseau sociaux, batala papa na bango atomboli motu moko boye, abandi baacte wana, c'est pas bon. Bah oui, hein, eza na bato ebele oyo baza déjà servi. Et puis nde eza boye, bon, totanga bakombo te, totanga na biso bakombo te, mais bato bazala surpris ntango baomona bato oyo bakovoyage. Bacommunicateur bazali oyo babakisami, yaka bamusicien mosusu mpe babakisami, badanseur oyo babakisami, badanseuse oyo babakisami, na bureau, quelques bureau oyo babakisami. Mais jour yango ya voyage nde bacomprendre etel boye akendaki, kingani boye akendaki. Eyango inutile toya kodévoile yango nyonso awa. Mais ce qui est sûr, avant tokóma déjà le 15, baomona équipe complet esala nini, ekende, parce que Ferre Gola aza akini. Ana Kin lundi, donc na bajour oyo kaka azovoyage déjà mpo le 9 mpo asala émission yango à partir ya Paris. Donc azovoyage déjà, ndenge akokende wana, akokepela mosu mpe na quelques personnes to na équipe mobimba oyo etikali. Do bato ebele bazala surpris na kotala bato oyo bakokende. E mosusu basatandaki te ke oyo akokende, me bamoni oyo akokende, me bamoni. Mais inutile ya kosala chantage, ya kolobaloba. Donc tobombi yango kaka, bazela kaka jour yango nde bakomona bato oyo bakozala na concert na biso ya Suisse na bacommunicateur mosusu. Et puis Ferre Gola na Wera bazalaka na problème te, ozo comprendre? Baza na problème fenga nga alobaka moni Ferre Gola na Kofi na Wera na JB na Adolphe baza bavie na ye. Ozo comprendre? Ferre aza na orchestre na ye ya Ferre Gola, Wera aza na orchestre na ye, JB aza na oyo ya ye, Adolphe aza na oyo ya ye, Kofi aza na oyo ya ye. Wera asoutenir Ferre, asoutenir Ferre te, Ferre aza déjà na bafan na ye, ozo comprendre? A déjà na bafan. Le preuve en est que Ferre abeta concert ya Martyr, azwa soutien motu te, baya kosoutenir ye na dernier jour. Dernier jour. Na biso nyonso déjà tozalaka déjà motivé mpo toyeba déjà tokende. Donc soutien ya Wera te na ya JB te nde esala bato baya na stade de Martyr, jamais. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo et c'est en plus télévision, c'est bien moi, le vôtre, Kevin Mohamed Saïdi. Ça a toujours été un réel plaisir pour moi de vous savoir tellement nombreux qui nous suivent en ce moment. Merci à nos fidèles partenaires, merci à toutes ces personnes qui n'ont jamais cessé de nous soutenir, Bandeko, Baraliba, Natobi, Nakati, Mboka, Bandeko, Baiko, porter choix na bango, na mosala social Arabino, vraiment nous disons grand merci pour ça. Tozali awa comme toujours pour nous informer, former, pour divertir, nous même moi mosala tomesana kosala bino tango iso na ba émission na biso. Et là respectivement tozali awa mpona kobeta mayema tali baactualité ya culture congolaise, la musique congolaise en particulier. Nde tokotambola bongo. Déjà bandeko balandaka biso bayebi ete le 15 juin prochain, l'artiste Ferre Gola va faire son concert na kati ya Genève Arena. Déjà pour le 29 prochain ya juin, mois de juin mpe kaka, tokozala na Patrick Beckham na kati ya Ipton, na kati ya mboka ya Suisse mpe kaka wana. Et puis mbote na bato tu bayekolanda biso na kati ya Genève. Je dis un grand merci na Kiler Kilesi oyo tozalaki mpe te ya kosola mwa mingi par rapport badéroulement baconcert bakote wana. Mais déjà il faut toloba mpe ke artiste Fally Ipupa également qui va faire son concert le 6 juillet prochain na kati ya mboka ya Lyon. Également bandeko ebele bakose produire mpona bamwa etikali, ezali mpena enaki mpona culture ya mboka na biso, parce que bandeko bakobilisa baconcert bazali bacongolais lokola bacongolais nyonso, etoyali censé lokola bayi culturel ya koencourage bango to mpe kopesa bango poids pour ke bakende liboso, mpo ete drapeau ya mboka na biso Kongo etongo likolo. Tozali awa na Nana Kabena oyo azali Gauloise, nde tokozwa te ya kotambola bongo na kati ya biso na biso ya mokolo na lelo par rapport mingimingi ya prestation ya bango ya Ferre Gola, ndenge makambo ekosalama. Déjà tokati na ngambo ya Nana Kabena oyo azali na biso déjà à ma droite, à qui je dis déjà bonjour Nana Kabena. Bonjour Kevin Mohamed. Bonne santé? Oui, santé ça va, par la grâce. Santé très bien, naza bien. Boni pe? Ouais, ça va, kimia ezala, ngola Nzambe. Boni baactivité, famille ndenge? Ouais, baactivité ezokende bien, famille eza bien. Napesi mpe bango bambote, Rit Balondo, Joseph Balombo na petit fils na nga Allegri, napesi bango bambote mpesi baza. Et puis famille na nga, famille Lusamba, Naomi, Eveline, Christian, Marianne na Yves na Nathan, bango nyonso napesi bango bambote bisika bazali. Mbote mpe na papa Clovis Fipa, hein, na mama Doris Fimpa, napesi bango bambote, puis na bagaulois, bagauloise na bagladiateur nyonso balandaka biso. Voilà, déjà par rapport à baprogramme, déjà tomoni Ferre Gola azala na émission streaming. Streaming. Côté wana bozomibongisa nde emibi na bagaulois? Eza le 9 juin. Bato soki baza na posa déjà bas'enregistrer, il faut kokende kos'enregistrer na www ferregola live. Donc so bake kuna, bakos'enregistrer déjà mpo baparticiper na émission ya Ferre Gola Vie mon live. Vie mon live. Vie mon live eza na eza streamé, batala yango en direct. Oyo nyonso aza mposa s'enregistrer, so akeka na site wana www ferregola live, akokota déjà le 9 juin, déjà na 18h heure de Paris, akobanda déjà live na ye, parce que ça fait déjà un bout de temps Ferre Gola azoloba te. Depuis abeta baconcert na ye, tozomona ye azoleka émission moko te, azoloba te. Donc jour yango nde Ferre Gola akoloba. Donc jour yango nde Ferre Gola akoloba. Et puis le 6 juin toza na sortie officielle ya concert na biso ya double Adidas. Concert na biso ya double Adidas ebima le 6 juin, mais na chaîne ya Ferre Gola kaka, na chaîne ya YouTube Ferre Gola TV officiel. Ah, baprogramme toza nango vraiment yango wana. Et puis le 15 juin kaka ndenge boyebi déjà, le 15 juin na Genève Arena. Ok, mais mpona émission ya Ferre Gola, bozatendre na nini? Bozela aloba nini? Bon, aza na makambo ebele mpe akoloba. Ana makambo ebele parce que bafan fan na fan azalaka na question na ye. Comme eza en direct, eza na bato mpe bandokoma non. Moto na moto mpe ele mosusu aza na question na ye. Mais azoya mpe azoexplike mpe sur carrière na ye, azoexplike mpe sur makambo na ye, bakoyemba bamakambo ebele mpe et puis akolobela susu double Adidas Arena ya concert oyo abetaki, akoya mpe susu kolobela le 15 juin. Et puis plein mosusu yango mpe bazala surpris, plein mosusu akopesa mpe badate mosusu ya baconcert oyo eyebani nano te. Ozomona, donc basurprise eza ebele jour yango. Donc aza makambo ebele ya koloba jour yango. Donc bato bakozala wana en ligne oyo bakolanda ye, bakocomprendre makambo nini Ferre Gola alingi aloba jour wana. Ok, mais mpona bandeko, parce que bandeko bakolanda mwa ebele, il y a pas seulement les Gaulois balandaka Ferre Gola, il y a aussi si, les amoureux de la bonne musique balingaka mpe musique ya bandeko nyonso, bakozala wana mpona koyoka maye nini artiste akoloba na bango. Mais mpona côté ya ndenge ya kotala émission, pourquoi boinnove po botiaka système ke faut bafuta mpo batala émission ya Ferre Gola? Mais eza première fois artiste, il faut à chaque fois oyaka na banouvelle innovation. Ozomona, eza eloko moko boye esalama nano te, esalama nano te. Artiste alingi asola na bato, amoni ke naleka émission, naleka émission, non, il faut nakoma osola na bafan na nga direct. Ozomona, donc soki abi asala yango kaka boye, aye na internet, apata soki aye na ndenge chaîne ne ya YouTube, abi asala yango, ezalaka toujours payant, parce que mpona otala yango faut ozala na méga. Ozo comprendre? Mpona otala yango faut ozala en ligne, so oza na méga te, otala yango te. Mais eza nouvelle innovation. Pourquoi? Parce que ayebi ke aza na bato ebele oyo baza na posa bayoka ye. Po todéclare yango à chaque fois, papa Herve, eloba ata liloba moko. Papa Herve, ozoloba te, tobeti concert, olobi eloko te, tosala boye, ozoloba eloko te, oloba jour nini? Ozo comprendre? Donc jour yango nde Ferre amonaki ke non, lelo faut naloba na bato, mais il faut elekana na autre manière, eleka na manière mosusu. Eza kaka ndenge Ferre ayaki na innovation ya concert, il faut ezala streamé. Ye moto aya nango à partir ya concert ya Martyr. Motu soki alingi atala concert na nga en direct, afuti mbongo na ye, asali nini, azotala yango. Aye nango mpe na double Adidas yango mpe, aye nango na ndenge émission yango mpe tokende yango na Genève Arena. Wana eza mpe kofacilite mpe bato ebele oyo baza mpe mosika tâche, po bato mosusu baa na baprovince, bato mosusu baa na bakisangani wana, alingaka mpe Ferre Gola, mais aole mosusu azwaka temps te ya kotala makambo na ye, parce que eloko mo boye eleka direct, ntango osomi bamo ozotala yango boye, omoni teke eza bien. Donc tous les fans na oyo ya monde bakozwa temps ya kotala. Ozomona ke ezala limité. Okokoleka na télé, mais le mosusu motu mpe jour yango aza nde na temps otala TV te. Lelo bato ebele bakoma osalela mingi internet. Tozomona yango, le preuve en est que émission ekoleka na télé, mais avant etalama makasi, faut ya internet. Ozomona, Papi Mboma asali émission, asali yango kuna na télé, mais eye na internet. Pourquoi fallait suka kuna na télé, eye internet? Pourquoi? Parce que internet yango nde ekoma visibilité ya tout le monde, motu nyonso to akoma oluka tala yango. Yango Ferre Gola ye mpe na idée wana. Voilà, Ferre Gola ye na idée wana déjà pour les 6, ndenge oti koloba awa, bokomisa concert na biso en exclusivité ya double Adidas. Intégralité ya concert. Intégralité ya concert mobimba. Pourquoi bozeli temps ebele mpona kobimisa concert? Mais ya bato mosusu kutu no ebimi te. Fallait abeta concert, ayo so tala concert ne ti lelo abimisa yango non te. Banda ayo abeta kula ya 2020 na oyo abeti na 2023, ebimi non te. Ozomona, concert esengaka makambo ebele, faut baarrange babiloko ebele mpona komonte baétape, étape, étape, mpona kosangisa yango nyonso. Oui, bien sûr, totalaki yango en direct, mais ntango totalaki yango en direct, moya komonte yango mbamo nde toanda otala yango wana eza te. Donc esengaki mo bamisala mo boye esalama, mais ezwi même pas 2 mois, parce que lelo toza sur le 2, sur le 3, le 6 eza déjà bientôt. Donc esali ka un mois na quelques jours mpo babimisa yango. C'est déjà à féliciter, parce que bato mosusu mpe babeti baconcert na bango, ti lelo totala yango te. Ozomona, mais Ferre azobimisa double concert na ye les 6. Malgré bandeko bafutaki bambongo na bango mpona streaming, kotala live, kotala concert en direct, mais baoya osu korevivre su baimage. Baimage wana, parce que wana moto ana facilité otélécharge yango, parce que na ndenge totalaki yango na live, ye moko omonaki sort ya bato ebele oyo bazwaki yango, batiaki yango na bachaîne, omona nini oyo elekaki. Ozomona, mais wana sikoyo motu mosusu mpe akozala na facilité otélécharge yango. So oyo okoti na YouTube, otélécharge yango, ntango otélécharge yango, eza kosombi yango wana na facilité ya opublie yango na ndenge nango. Ozo comprendre? Donc wana sikoyo eza so makambo ya droit d'auteur te. Et puis soki namoni ezali, ezali nango, mais sikoyo ntango okozwa yango, osomba yango mbala moko so télécharge. Non, kosomba, y a pas de problème. Na YouTube ya, soki ozwi vidéo, y a pas de problème, okozwa na yo, mais soki okotisa mpe mpa na yo. Soki baréclamaki yango, déclaré. Ah, c'est ça. Mais soki mpe ezwi temps boye mpe, elingaki mpe ezaki mpe ye moko mpe producteur mpe apesi yango temps boye mpo ekóma ti na mokolo ya le 6 juin. Mais ngai namoni yango eza trop tard te, parce que ngai kuna namoni akende yango trop vite par rapport ya baninga misusu oyo babeta ye baconcert ti lelo tozotala yango te. Mais ye akende yango trop vite, le 6 juin déjà concert en exclusivité, eza bien vraiment makasi. Voilà, kana nini côté ya babillet, billetterie côté ya Genève, bozo évolue ndenge nini? Parce que baimage ebele etambolaki, nene ya dénoncé, bozosomba babillet te. Akosaki te? Oui, akosaki. Akosaki? Akosaki ndeti biso. Baimage ya cartographie, eloko wana ya cartographie, est ce que ye moko moto atala bosiko oyo biso mo tobimisa ya biso ezalaki ya nini? Donc ye nde aloba ya vérité de un an. Ferre Gola na Suisse aokebeta na province, ozo comprendre? Mais façon Ferre Gola billet na ye ezotekama eza ndenge moko te na bato nyonso. Le preuve ane tomona baconcert mosusu ezozala annulé. Mpo ya nini? Manque ya kosomba billet. Soki billet ya concert ya Ferre Gola, ndenge lelo mpenza toza boye, le 3 juin, le 15 juin oyo azobeta, soki ekende bien te, en tout cas concert ekozala pa annulé. Mokolo osala oboya na ye, ozo comprendre? Parce que bivente ya billet eza bien te, akoboya na ye. Ndeti biso, place VIP eza nano déjà épuisé. VIP eza déjà épuisé, place eza lisusu te. Donc babillet oyo etikali bopesa bainformation eza vrai. Mais oui, bakoselaka. Mosusu kuna baki kuta makambo mosusu mabe. Bakoselaka jour na mokolo makambo te. Le 15 juin ekoarrive, ntango tobeta concert, bato nyonso tu baomona yango. Et puis biso, bien na biso eza ke concert eyeleka en direct. Moto nyonso tu mpe aza na telefone ne aofilme mbama, osa nini, aopublie mpona bawarrior bazala wana, baofilme concert, baopublie yango, ozo comprendre? Donc jour yango ekoma, bato bacomprendre qui est Ferre Gola jour yango, parce que na minute oyo bazo sous-estime yango. Pourquoi? Baomona ke nene aye na maloba na ye oyo, aye na boye, oyo aye na boye, mais baconcert ebele eza annulé na minute oyo. Pourquoi? Parce que billet etekami te. Mais Ferre Gola ezo maintenir. Pourquoi? Parce que billet ezokende. Mpo so banda okende te, balingi bakata yango. Mais ntango ozomartele plus wana, baconcert mosusu babillet ezotekama te, bazwa nilango mpo billet etekamaki te. Par là ozovise nani? Ozoba ne Félix? Ata neti Félix Wazekwa. Non, atekaki babillet, problème ezalaki bavisa nde badelivraki bamission. Ah, tika. Ferre Gola azali na problème ya bavisa te. Babeti concert ndeni Félix Wazekwa na pota na bamise ebele oyo batikala. So eza problème ya bavisa, osalaka nde Ferre Gola auta osala, azwai bato mosusu sur place na poto. Parce que problème oya kolanda bato nyonso tu te, eza ke non, oyo c'est facilité tâche. Bapimeli yo visa, soki obi olanda kaka visa wana, seke mosala no moosala yango eza te. Tant mieux ozwa au secours ya bato mosusu, ozomona, baya baya koaider yo, ozo comprendre? Yango nde akokaki kosala. Bachéri be bazali balouange, atika bato ebele na poto. Bato oyo kaka kende na bango, alingi azwa bango, associe bango na oyo baa na poto. Et puis na poto bamise baza ebele, batelengana na bango, baluka mpe baconcert. So osollicite ye, ozwa autant na yo, akoya abetela concert, parce que abi mpe eza Adidas, visibilité mpe esali mpe bien, ozo comprendre? Eza puku mpona bamusicien te, banilango mpona billetterie. Billetterie, tomona ye sold out. Ozi quoi? Sikoyo bino bomona ye sold out, mais ya Ferre boboya yango. Mais entre temps Wazekwa ateki babillet te. Ateki. Po concert Wazekwa eza annulé mpona babillet. Babillet, ndenge salle evandi, ezeli temps molai, amona akoma ta na 500 billet te. Akoma ta na po soki atekaki ata plus ou moins ata 3000 ou 4000 billets, bakoka otikela epesala beta na ye, mais akoma na nombre wana te. Soki mpe tokesu pareil na annulation, baannule te, bareporte, cela veut dire Bareporte seke mpona bato bazwa temps ya kosomba babillet. Moni so bareporte mpo bato bazwa temps ya kosomba babillet. Ya ndenge mo mpe na Fally na Bordeaux, babillet mpe ezotekama te. Est ce que baolobela yango? Bao mpe babillet etekama te, bano apesa raison ke eza province. Mais Ferre Gola mpe na Suisse abeta na province, et surtout Suisse kuta ya mboka mo boye, baconcert ebetamaka te, rarement, po ya mboka mo boye elingaka trop kimia. Mais Fally na Bordeaux, babillet etekama te. Nde toya boye, concert eza mpe annulé. Non, ils ont pesa information, oza mwasa producteur. Biso producteur na biso eza maître Alfred Ngoi na kati ya Zurich, maître Alfred. Ntango oya baconfirmation ya baprogramme ya bato, oza mwasa producteur. Concert wana eza annulé. Yo moto oza na information. Babillet etekama te. Eboso billet etekama te, faut ezala annulé. Oboyebi te ke concert salle moto anilaka eza producteur te, ni soki nani, salle moto apesaka. Salle moto anilaka sikoyo. Na moto annosaka concert, salle moto apesaka na annonce ya annulation ya concert. Salle moto annosaka concert, salle epesaka na annonce ya annulation ya concert, mais producteur moto abimisa mbongo mpo abetisa moto na salle. Ozo comprendre? Tant producteur abimisi mbongo mpo abetisa moto na salle, seke apesa ye na mbongo ya salle. Sikoyo yo sali, yo ndenge ovandi wana, yo mosala na oyo esi ozwi deja mbongo no, bato baya baya te, tali yo te. Te, ezalaka bongo te. Na biboye ezalaka bongo te. Yoka, yoka, tokende kaka mosika te, kaka na mboka na biso. A Héritier abeta a na concert ya Martyr, ozo comprendre? Producteur azalaki no, nayebi te soki ye mo azalaki producteur to nini, ayaki apesa ye cachet na ye na Stade de Martyr. Parce que lokola billet etekamaki te, bato bayaki te, est ce que Héritier fallait salle annuler concert? Non, napesa différence ya configuration ya ndenge baconcert ebetamaka. Concert ya Poto na concert ya Kin eza concert moko te. Déjà na concert ya Kin, soki otali, eza longo, tofungoli parenthèse nango vite fait. Soki otali, omona baconcert ya Kin balukaka soit etekamaka, bandeko bakosala ntango mosusu lolenge kosala babillet na ba mobile man, ba mobile man na biso oyo, Orange ni pour ne pas kosala publicité vite fait. Omona ke non, baanilaka te ke o concert esalamaki. Non, non, eza ndenge ntango mosusu bato wana basombaki billet na bango, kote babene bakosala makambo na bango mpo eleka bongo. Mais côté ya bandeko ya Poto, batiaka mpenza babillet na site ya salle. Omoni, ezalaka kote kuna, batiaka mpena billet na site ya salle. Donc cela veut dire soki odépasse niveau moko boye te, batali ntina ta moko boye, niveau wana odépasse yango te, baanilaka carrément yango. Omoni lelo na faisabilité ya ndenge baconcert eza lelo, nabonaka ntango ngo bamusicien, omona bamusicien ebele bakobeta baconcert, bakei baprocéder na système ke basombi babillet bango mpo barevendre yango. Là to na biso vite fait. Ah, wana sikoyo basombi babillet mpo batia yango na ndenge de peur que baannule te na de peur que baannule te. Donc bango mo bake basombi babillet. Il y a des musiciens qui ont fait ça. Bamusicien, nayebi na bamusicien basali yango. Te, nga nazali koma bato te. Otangi te, yo te, nga mpe nabi ngai, mais yeba yango sikoyo ke non, concert mpe na kati ya salle, producteur so mpe déjà apesi mbongo, seke makambo wana, ata yo mokolo salle, avant oyo annuler concert, c'est qu'il faut solliciter producteur. Mais oui. Soki okoannuler yango, c'est que ozongisela producteur mbongo na ye. Mais ici aza lokola troisième personne abakisa, mais contact eza ya bato mibale, producteur na salle. Donc c'est que yo soki oannule concert, oza mposa ke oannule concert parce que billetterie ke noki te, c'est que ozongisela producteur mbongo na ye oya kofuta ya salle. Mais bazongisaka, c'est bon. Ozongisela wana, siko concert eza annulé, mais siko po akoannonce, bayokani, après soki producteur aza d'accord, bazongisela mbongo na, c'est bon. Ok, c'est ça, yango nalobi. Siko concert ya Ferre Gola, depuis jour billet banda kotekama ti lelo, basi baannonce loka mabe. Namonaki maître Alfred Ngoi na bato ya Suisse bafandaki, baopesa bandeko message, bayi bozala kimia, concert eza bien. Ah, c'est ça. Namona omoni, omoni te mpo yo oza no journaliste. Et puis nga mona otali, namoni badiaspora ya Suisse baza koencourage Ferre Gola, babi mpo na concert wana biso tu tokozala wana. Donc concert ya Ferre Gola eza problème te, mais eza baconcert oyo mpe eza annulé, bamisu mpe ekozala annulé mpo ti siko billet etekama te. Voilà, mais Nana Kabena, bino boza na concert na Suisse. Basala système wana. Wana lobi boza na concert na Suisse. Il y a pas longtemps, nde boza bokobeta concert déjà, parce que tokoti mois de juin, il y a quelques jours, dans quelques jours awa bobeta concert na juin et plutôt na Genève Arena. Mais par rapport ya octroiement ya bavisa mpona bandeko mosusu, est ce que bandeko esi baza servi côté ya ambassade? Bah oui, hein, eza na bato ebele oyo baza déjà servi. Et puis nde eza boye, bon, totanga bakombo te, totanga na biso bakombo te, mais bato bazala surpris ntango baomona bato oyo bakovoyage. Bacommunicateur bazali oyo babakisami, yaka bamusicien mosusu mpe babakisami, badanseur oyo babakisami, badanseuse oyo babakisami, na bureau, quelques bureau oyo babakisami. Mais jour yango ya voyage nde bacomprendre etel boye akendaki, kingani boye akendaki. Eyango inutile toya kodévoile yango nyonso awa, mais ce qui est sûr, avant tokóma déjà le 15, baomona équipe complet esala nini, ekende, parce que Ferre Gola aza Kini, aa na Kini lundi, donc na bajour oyo kaka azovoyage déjà mpo le 9 mpo asala émission yango à partir ya Paris. Donc azovoyage déjà, ndenge akokende wana, akokepela mosu mpe na quelques personnes to na équipe mobimba oyo etikali. Do bato ebele bazala surpris na kotala bato oyo bakokende. E mosusu basatandaki te ke oyo akokende, me bamoni oyo akokende, me bamoni. Mais inutile ya kosala chantage ya kolobaloba, donc tobombi yango kaka, bazela kaka jour yango nde bakomona bato oyo bakozala na concert na biso ya Suisse na bacommunicateur mosusu. Voilà, mais soki difficulté neti mambo ya visa, est ce que bokoki kokende mpe nde Wazekwa bakei mpo Fally aide bango? Ah, Est ce que bokokende mpe ndenge Wazekwa akei mpo baaider mpona mambo etali visa? Nanga aide? Fally Ipupa. Aide ne? Wazekwa. Wana aide na ye, ye akoma na ambassadeur, akoma osala na ambassade. Wazekwa alobi ate oza na baproblème mabala, Fally azobongisa na baproblème mabala. Te, akoka yango te, akomi nana yango prophète. Makambo ya visa wana, kala mingi te esila nango, ezonga na bakolo nango, na bato basalaka wana. Fally asalaka ni na ambassade, asalaka ni o aza soki nani te, akende korégler yo makambo ya visa na ndeni. Babiye moto aza na clé. Te, ye moto aza na clé te. Bekam na bi Patrick Bekam auto amema bamusicien na poto, ye moto apesaki bavisa. Deplick ere amema bato na poto, ye moto apesaki bavisa. Touti omona nani, chancelier des Imbosi akela bato États-Unis, Fally moto apesaki bavisa. Tomonaki oyo komone nani, bosani koma musicien ngo. Nani susu? Chouchou Miyake. Chouchou Miyake, ye mpe auta okenda bamusicien poto. Bato bakendaki ebele. Bato bakenda ebele, Fally moto apesaki bavisa. Donc mpo na oyebi biso ke Fally atravaillaka kuna te. Wana kozala eza kozala faible d'esprit, ozo comprendre? Mais oui, oya faible d'esprit, oza faible d'esprit. Comment okoki esenga moninga no misi apesa bavisa mpo ozoloba yango ouvertement? Eza sens te. Fally te, signe ya reconnaissance te. Reconnaissance asalaka na ambassade te. Il faut komituna ti est ce que Fally travaille à l'ambassade? Asungi, aza na asalaka ana barelation omoni na kati ya ambassade. Normalement bato basalaka ndeti na kati ya baambassade, nakozala na relation na mutu moko te quelconque, boprivilégiaka ye. Omoni mikolo, yoka na biso, oui, bakozala na bato baa na relation na place ya mosala. Okotia relation te. Eya lokola yo ndongo ovandi awa, ndongo osala mosala na yo boye, bien sûr ozalaka ni contre ni pour. Osalaka émission, yambaka bato tout, mais oza mpe na musicien oyo olingaka mpo oza motu, mais jamais okoavouer yango, olakisa yango place bato baza. Eya ndenge moko na mosala na bango basalaka, ozo comprendre? Mpo bamikolo, omoni mikolo oyo tozokende nde tozokendele bamakambo ndenge ekendele. Soki ezozala kaka ke baosalaka part moko boye, désordre ebima. Omona ezala mpe na orchestre mosusu, bafani na ye mpe baosilika, baosala trouble, ezala mabe. Toke ntina ambassade, mabe ekota, ocomprendre? Mabe ekota makasi parce que ye asalaka kuna te, ozo comprendre? Mais ozoya kofundaka bato, kotia kisongisongi. So oyoki ke motu boye azolinga akende, mais olingi yo kaka, yo kaka foza. Pourquoi moto akozala motema mabe ntina degré oyo? Pourquoi? Moto azosunga bato. Te, asunga te, azo se faire voir. C'est l'orgueil. Non, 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 c'est l'orgueil, c'est l'orgueil. Et pourquoi pas faire ça en coulisses? Il faut kaka olakisa yango bato, bato bacomprendre kaka. Bamoni mama Montana na poto, bayecomprendre ke moto amemaki ezalaki Fally. Bamoni mama soki nani oyo wana mosusu wana na poto, bacomprendre ke moto amemaki. Il faut kaka olakisa yango bato. C'est l'orgueil ya kolakisa ke bomoni bino, bapimela bino, me nga na ozwa, parce que oza monde mosusu. C'est normal, monde oyo oza nango na bato wana, boya bino nyonso monde moko, c'est normal baprivilégie yo. Mais mutu oyo aye aza concert na ye na poto, apesi bambongo na ye, parce que ntango mutu aobeta concert na poto, ebango ntina leta ya poto eyebi ke mutu azobeta, mpo en cas de dégâts, en cas de problème, bakointerpeller yo, ozo comprendre? Mais mutu oyo abimisi deja bambongo na ye kuna na poto, mais awa akóma na complication ya visa, pourquoi? Parce que mutu moko boye aa na privilège moko boye quelque part. Ça n'a pas de sens. Mpo na mutu wana alingaka ye kaka nde alingi te bato mosusu bazala bien. Yango omoni ezosala faillite ya moto wana, yango omoni ezosilisa ye. Toza awa, toza na 2024, 2025, 2026, tocomprendre bango. Voilà. To comprendre bango. To conclure déjà. Omoni vidéo ya Werrason epa Nana Boduga? Non, nanga kuma na bango, natala yango te. Natalaka video edi badiata atombola danse, ezala nde ofina ye mabele, ayopesa babiso. Mama, mama, bato biso baza mpe. Mais video wana, ntango batiaki yango, mais video wana na video wana maloba bien, video wana bato tu batali yango, c'est la honte, eza makambo ya soni. Eza makambo orchestre na bango. Te, makambo orchestre te, ebimi libanda, biso tu totali yango. Neti video wana sikoyo econcerne neti na nini? Econcerne nga mpo aza homme marié, aza mokolo, aza responsable. Okozwa mwana bato adanse, eza moke, mpo mwana wana aza mwana moke. Ozwa ye mbamo na kidiba, otomboli mbamo na podium, obandi opesa basi. Quel comportement wana? Eza kohumilie na bana basi, ahumilie na biso, malgré mwasi na ye Nana ti lelo bazwi na otan ya kobota te. Mais baza na aza na bana na ye te. Yoka te nde naoloba, yoka, yoka. Eza makambo na nga te. Nga alobi boye, malgré ye na Nana bazwi na otan ya obota te, mais aa mpe na bana, ozo comprendre? Bana na ye mpe baotala, baomona mpe réseau sociaux, batala papa na bango atomboli motu moko boye, abandi baacte wana, c'est pas bon. Video nga nde natali nde yango wana esepelisi nga te. Nga sikoyo na informé oyo namoni video moko ya Werrason na Catalogue Plus epa Nana Boduga. Déjà namoni créé polémique ebele. Balexi Weti, namoni Jael Show mpe aposte photo na ye moko na Werrason ya kala, ye na Werrason. Bato ebele bazosepela, babi ndeti réconciliation ezosalama coulisse entre Wera na Fally Ipupa. Eselelo te, déranger bino te, esa bino. Ferre n'a rien à voir. Omoni Ferre Gola, déjà na début nanu ya bacarrière na bango nanu, fo bato bayebaka ke Ferre Gola ya bandi basens interdit na ye, bakie derrière toi na ye, bawera bando soutenir na bango ye te, bapesa mpe ka soutien pa Fally. Esala Ferre eloko te. Ti lelo Ferre a danger, ozo comprendre? Nayebi ke baposte babiloko wana mpo bamoni Ferre Gola azwi affiche ya Wera, atiango na page na ye ya Facebook. Te, na nsima te. Ferre Gola atiaki story ne banda jour wana, atiaki nao na story na ye ya page ya Facebook, atie nde na Instagram nsima, mais abanda déjà kotia yango na story na ye. Et puis Ferre Gola na Wera bazalaka na problème te, ozo comprendre? Baza na problème fenga nga alobaka, moni Ferre Gola na Kofi na Wera na JB na Adolphe baza bavie na ye, ozo comprendre? Ferre aza na orchestre na ye ya Ferre Gola, Wera na orchestre na ye, JB aza na oyo ya ye, Adolphe aza na oyo ya ye, Kofi aza na oyo ya ye. Wera asoutenir Ferre, asoutenir Ferre te, Ferre aza déjà na bafan na ye, ozo comprendre? A déjà na bafan. Le preuve en est que Ferre abeta concert ya Martyr, azwa soutien motu te, baya kosoutenir ye na dernier jour. Dernier jour. Na biso nyonso déjà tozalaka déjà motivé mpo toyeba déjà tokende. Donc soutien ya Wera te na ya JB te nde esala bato baya na stade de Martyr, jamais. So bango baokufela beloko wana mpo ani mpe te koluka mpe Kofi, Fally pas se réconcilier na Fally. Na Kofi. Na Kofi, pardon. Mpo ani baokangama na Wera mpo esala bango mpasi, mpo bamoni ke Wera le mosusu aosolola na Kofi to na nani na Ferre Gola, ozo comprendre? Toyebi ke mpasi wana esala bango. Omoni eloko, omoni, yoka na bete lisolo. Est ce que oyebi ke audio oyo babimisa ya Werrason wana, est ce que oyebi ke audio wana eza travaille pa bawarrior? Ah, mama. Nga mna koapprendre yo. Mama. Bawarrior mu batravailla audio wana, babimisi voix ya Wera. Abi ti yo apprendre nga, yo oyebaki yango ndenge ezalaki bango? Nga na oyebisa yo. Yo na bi oyebaki yango? Te, nga na oyebisa yo, voix wana eza, voix wana ezala voix ya Wera te. Mutu aimita voix ya Wera mpo na oloba n'importe quoi, mpo na koluka kobebisa esprit ya Wera na Ferre Gola, mpo Ferre Gola abengisa ye Kofi. Kofi aza mokolo mpe so Ferre Gola abengisa ye Kofi, Ferre Gola asisi baconcert ne te. Jour ezali oyo akomonaki, ah, lelo mpe na concert ya monene na obeta, nakobengisa mpe Wera, na concert mosusu nakobengisa mpe JB, na concert mosusu nakobengisa. Eza obligé te, mpo Ferre aza na orchestre na ye, bato wana mpe baa na baorchestre na bango. Bango so bamoni ke bakokangama na bango na Wera, bazwa ye, totikeli bango ye. Ferre Gola azalaka ye moko na bagaulois na ye, ozo comprendre? Mais baoyo wana nyonso batikali baa bavie na ye musicalement. Mais ce qui concerne Ferre Gola, c'est lui avec ses Gaulois na bagladiateur na ye, ozo comprendre? Bato na ye azalaka na bango na bamisu bamindima bakoma babataringe de Ferre Gola. Oyo eza koconcerne, eza kaka bafan na ye. Oyo nyonso batikali baa na baorchestre na bango, bazala na Wera, bazala na JB, bazala na Kofi, on s'en fout de ça. Biso toza concentré na vie ya Ferre, po Ferre Gola osala carrière na ye. Carrière ne concerne ni Wera, ni JB, ni Kofi, ni soki papa Adolphe Dominguez, ozo comprendre? Donc bango so bamoni ke bando publier Wera, soki baoke concerne, soki mpe baosani, basala yango, parce que bapesaka force na mutu te. Soki opesa force na mutu, faye babanda mpo bagaz mawete, mpo barobino tomona baya pembeni na bango, basuccès esila bango. Robino azwaka su tan te ke asa su générique esali 1 million de vues, osala yango su te mpo succès esila ye. Gaz Mawete ayokanaka te mpona kokangama na bango, succès esila ye. Siko biso mpena moto abongo tokokele mpasi. Et puis Werrason aza su awera oyo akala wana te, oyo toyebaka kala Werrason. Donc Werrason abimisa bato, moto awuti kitambo, moto awuti boye, bino nyonso bosangana boya oluka Wera. Mais lelo Wera n'est plus pareil. Wera atikalaka Wera na kombo, asala makambo danger, esili. C'est bon, to clôturer émission. S'il faut lancer un message clé na bato nyonso balandi biso na emoro bani po tokabwana biso. En tout cas, bato nyonso to oyo balandi biso déjà le 6 juin oyo, ozala déjà prêt na chaîne ya YouTube ya Ferre Gola, bozozwa concert na biso en exclusivité. Ah, bozwa concert na biso ya double Adidas Arena et puis le 9 juin, hein, bos'enregistrer déjà na www.ferregola live mpona kolanda Vie mon live ya Ferre Gola na chaîne ne asola na ba fan na ye. Le 15 juin, le 15 juin bozala na ebele na Genève Arena, ekosala biso bien po album na biso Dynastie 2 volume 1 na volume 2 eza toujours na marché, bo continuer ko consommer yango. En tout cas, merci na Nzazi Charo, merci na Dielo Mata pour l'assistance et puis merci na Arnaud Matumona pour na assistance, merci na bato nyonso tout oyo balandi biso, papa Clovis Fipa, merci ya mama Doris Fipa, Serge Makonda, merci beaucoup. Judith Chikambila, bambote ya to esika ozali. Et puis napesi mbote na Eclipse Lumingu, Papi Zila, Alain Panzu, Docteur José Tingulu, bambote ya trop na bino. Et puis merci na yo Kevin Mohamed. Mais avec Given, ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Voilà, merci beaucoup. On était là avec Nana Kabena. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Je vous dis merci comme ça à toutes ces personnes qui nous ont suivis du début à la fin. Je vous dis un grand merci. Merci à Charo Nzazi derrière la caméra. Merci à Arnaud Matumon dans la régie finale. Papa Clovis, ça filme pas. Maman Dovi, ça filme pas. Je vous dis un grand merci. Sans coucou, le nécessaire qu'on fait. Mbote na maître Isaac Mukendi Chimbi, magistrat Christian Nzongo, maître Jetro Moïla, Dielo Mata l'assistance, et bah tout barana biso bien, vraiment, nous vous disons un grand merci. Tout le monde prochainement avec un nouveau numéro, et là, portez-vous bien, bye bye.